Africaine, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Mbote bandeko balandi emission Mokolo mwa lelo, mingi ya komona bino ntango nyonso bozalaka ya mingi mpo na kolandaka emission na biso Mokolo mwa lelo. Emission eyekelama na ntina ya kolimbola malaka na biso bayindo to mpe calendrier africain, pamba te ntango nyonso toyaka liboso na bino totalisaka ete manaka ezali bongo lisanga ya bangonga, mikolo, babopemi, basanza mpe bongo mibu na kati bongo ya mokili, pamba te bato na bato bazali bongo na manaka na bango to mpe calendrier na bango oyo esengi na bango bayeba bongo kotosa mpe kosalela, pamba te babalana na eleko iye basili bongo kozala na mokili na bango. Ntango nyonso ekomonaka bino ndeko Mwanda Bwanga, boyeba ete toyaka kaka na ntina ya kolimbola mpe kopesa manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Tozwa bikomeli elongo na lokasa mpo na kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 16 na bopemi na biso ya mitano na sanza mvuluzi na eleko ya kianzu na mobu 137. Lokola tobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya lelo tozali bongo dimanche le 22 mars 2026. Tobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya ezalaka kaka mpo na bososoli ya malonga ekoka bongo kozala, kasi ya ntina ezalaka kozwa manaka na biso evanda na kati ya babongo na biso mpe etikala bongo na kati ya bomoi na biso. Tozwa manaka ya bapaya, tobengana yango, pamba te soki tobeli bongo molimo ya nkenge baya bongo koyala okati ya mabota na biso. Tobengana molimo ya dimanche ekende bongo mosika, pamba te yango nde ezali bongo kotia milimo ya mabe na kati bongo ya mokili na biso. Kasi soki tozobela bongo molimo ya konso, molimo ya kenge, molimo ya nsona, molimo ya nkandu, yango ekosala ete milimo ya bakoko na biso eya kodesenvoute milimo nyonso ya mabe oyo bapaya bayela biso na kati ya mokili na biso. Toyeba ete na kati ya manaka na biso bayindo, lolenge kani yango ezalelaka na bopemi moko, tozalaka na mikolo minei. Na kati ya sanza moko tozalaka bongo na mikolo 26 mpe babopemi 7. Na kati ya mobu mobimba tozalaka na mikolo 364, tozalaka na babopemi 91, tozalaka na basanza 13 mpe tozalaka na bileko mitano. Kasi toyeba ete kolandela bongo manaka na biso ezali na basanza moye epesamaki bongo bakombo, lokola sanza ya yambo epesamaki bongo na kombo ya sanza lukulu, sanza ya minei epesamaki bongo na kombo ya sanza ya kimpwanza, sanza ya sambo epesamaki bongo na kombo ya sanza mvuluzi, sanza ya mwambe epesamaki bongo na kombo ya sanza walongo fumu kimbangu, sanza ya 11 epesamaki bongo na kombo ya yaya kipa vita. Mpe bongo lisusu tozali bongo na bileko mitano, kasi tobosana te ete na bileko mitano oyo tozali na yango, eleko oyo tozali na yango sikoyo ezali bongo eleko ya mibale, oyo ezali bongo eleko ya kianzu. Eleko ya kianzu esalaka bongo basanza misato. Tobandaki na yango na sanza ya mitano, ekosila na sanza mvuluzi, sanza moye tosili bongo kozala na yango. Tokoba kozala branché na Vom Television mpo toyeba lolenge kani manaka mango mazali bongo kotambola. Bandeko balandi, tosukaka mpe kaka te na kolimbola manaka na biso, totombelaka mpe bongo bambotama elamu na baye bonso oyo basili kobotama mokolo mwa lelo. Totombe na bino bonso bambotama elamu. Walongo Fumu Kimbangu bazala na bino, bapambola mpe Babakisa oyo esili bongo kozanga okati ya mabota ma bino. Bamvula ya mapamboli ekoka bongo na konokela bino. Tosukaka mpe kaka te na kotombelaka bongo bambotama elamu, kasi totiela bino linzaka. Tokoki te kokata manaka na biso ya mokolo mwa lelo soki nanu te totali video du jour oyo basili bongo kolengela biso na mokolo mwa lelo. Tolanda bongo na sima tokozongela bino. Kozanga kotosa, kozanga kokokisa. Bana faut bayeba makambo oyo. Mais tango ozo pimela bana makambo oyo, kasi omipimeli vie na yo. Parce que oyo elonamaka, yango epikolamaka. Sikoyo soki bozo pimela bayindo sango oyo, en revanche bokozua nini? Kanda ya Tata Mokeli. Boponami, mokili ya molimo eponi bino, etindi bino boya na etumba oyo. N'esongi ya nzila azo sunga bino, atangisaka bino. Ngonga oyo tozali awa, mateya oyo tozo pesa bino lelo ewuti Mpemba Kalunga. Bongo, nabanzi kolimbolela bino malamu malamu ete toza ko vivre mokili ya bana mike. Bososoli yango sikoyo? Eza eloko ya sika mpo na bino? Mais boza bato ya kala na kati ya message oyo, bongo te? Mais bo decouvrir yango nde lelo. Mais topesi bino preuve tangible. Mukolo azo repondre biyano ya bomwana. Seke akoli te. Po soki akolaki alingaki apesa bino biyano ya kimukolo. Soki otuni ye Nzambe azalaka wapi ayebisi yo ke aza na kati ya nature. Po lokola aza invisible tokomonela ye na kati ya bikelamu na ye. Alors soki biso toko fonctionner na kati ya mokili toko fonctionner selon nature ndenge e fonctionnaka. Bongo soki corbeau akende okangaka bana ya soso mpo na bana na ye. Soki leopard akangaka antilope ake kolesa bana na ye. Mundele ayaka koyiba na Afrique mpo na bana ne na poto. Ba asiatique bazoya koyiba na Afrique mpo na bana na bango na poto, soki kuna na Asie. Sikoyo biso tokozala na confiance ya bato oyo bazoya koyiba epai na biso mpo na nini? Soki mpenza toza ya kokola. Alors, soki corbeau asali eloko wana, a pratiquer racisme te. Soki mundele azo detruire Afrique mpo na interet ya batu na, ya bana na ye, ya avenir na bango, eza racisme te. Siko soki biso tolobi ke tolingana biso na biso, yo mwana muke, malgre oza na age na ba mandefu na mbanga, lokola bayebisaki yo ke racisme ezalaka mabe, yo poza ba racisme eza mabe, racisme, mais mosisa te, euti na race, racine te. Te? Alors nzete ezanga mosisa ekokola? Peuple oyo azangi racisme akokola? Akokola te. Alors sans racisme evolution eza te. Bandeko balandi biso na bino toti bongo kolanda Mfumu Kusu Kiamu Nzala Mpanda na Ngola koko ya suka mboka na lolenge basili bongo na kotalisa biso biso nanu yambo bavutuka oyo tozali pene ya Mfumu Nesungi ya Nzila esengi na biso toyebaka bongo koyoka kosalela mpe kotosa manso oyo Mfumu na Esongi ya Nzila batalisaka biso, mpe tokende bongo koteya sango ya lobiko ya loposo moindo, pamba te biso bavutuka tozali kozwa yango ya ofele oyo topesi mbongo te epai ya Mfumu na Esongi ya Nzila. Tobomba mayele wana te, tokende bongo koteya bandeko na biso oyo nanu basosoli nanu te sango ya lobiko ya loposo moindo, pamba te balongwa na kimwana mokie, ozomona mokolo kasi molimo na ye ezali nanu ya kimwana mokie. Charge wana nionso ezali epai na biso ba vutuka. Bandeko balandi, mpo na baye oyo bozwi biso na sima ya ngonga, boyeba ete kolandela manaka na biso bayindo, lelo tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 18 na bopemi na biso ya mitano na sanza Mvuluzi na eleko ya Kianzu na mobu 137. Soki bosepelaki bongo lolenge kani manaka na biso esili bongo kotambola, boyeba ete moto atambusaki bongo manaka ezali ya bino ndeko Mwanda Bwanga, ebongo na sima ya camera nasungamaki bongo na directeur technique ya Vom Television DT Kwaku ya Kalau Maisha, pe bongo lisusu moko mopanzi sango tata Pero kwa Kombe. Natombeli bino bonso ba mokolo molamu na kombo ya Walongo Mfumu Kimbangu. Matondo. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango.